Mbote na ba téléspectateur nyonso ya église ya Palavre de Dieu et puis na bana nyonso ya église Liloba na Nzambe na bana nyonso ya Nzambe. Topesi bino ba mbote par-ci par-là bozwame. Lelo toyeli bino secret moko na kati na église Liloba na kati Liloba na Nzambe misala bolingo eza na misala nango o esala. Eza na loyembo na ye o ayembaka lokola Nzambe asalelaka me ba loyembo eza ebele. Mutu amutana na loyembo na so moni pasi eli ayembaka loyembo kingandi. Ayebi ke Nzambe so na telemi awa place yo abundelaka ngai. Mais toza ba témoignage moko eza frappant lokola sœur na biso le cas pesa bino témoignage pour na loyembo o esaleli ye vraiment na ndenge ye moko a découvrir Nzambe na ye a constater pas Nzambe na so kaza ba problème na ye to landa lokola to sœur na biso o pesa témoignage na ye et to se retrouver tout juste après to landa bana batungisi nga maladi makasi ebande ko pesa nga pasi mwana moko wa liboso ya mobali abandi maladi tema bande ko kipete penza ye nandolo baka yo bela kaka so ba biso mela ki solingo melate ozo tumisa mingi so ba piombo kezo traitement ozo négliger nga bande yo mona ka emsu ko négliger ka ninga zo sala ozaki penza zaki pe maladi azokonda ka azokonda tana bandi traitement o mususu amibale ye ka ya mobali azaka na ndaka o mela ka bakisme ayo ka biente tana bandi amibale traitement sili ayo ki ka biente abandi sous traitement amibale. En tout cas, pendant le basunga kingai na papa, donc azo qui prend traitement, ti esili traitement on esili qui azo kaka bien té. Oh, il y a bandi sous troisième traitement la Monica oh ça ne va pas. Yo za na boy. Oh mi ne li sous bandi sous yepe li sous malade donc bango nyonso ba kuma ko melaki si lo kwa neti biloko olia. Na butu ko mona bango si balali na se oh koto ba kisi na opesa vraiment ezo simbate. Yasuka wana donc traitement na pesier desi comme bimba azoka ka bienté donc na bane ko kokali susu te na mona ke na kokate en tout cas papa penza mate ate lelo na sepe na ngo mingi ondima na biso msuto ochaka msuto na tala mbongo na traiter bana bana ba yoka bien mais à partir ba loyembo to yemba vraiment en tout cas nzamba zo sala tant na yaki ko le pas mo c'est mo salobi na ngai te malade koti makasi na ndaku ndeni bana nyoso 4 bazobela yamba moko abane pe ko sunganga vraiment nzamba pambola e menga mona mona ke na koti sute na suki na osandeni na bite lokola ngaza mayele tout soit molimo nzamba to pesanga na benga ka bango nyonso na pokwa nyonso tu na komo sala ndeni na benga liboso na maladi na yazo bunda na ngome na ese yo fanda wana ya mibala ya misato ya mine na mitanu na koko na nga ya mukie na tiba ngona na bito bando samela biso bandimi aliloba toza na ba prière à délivrance te ya ko bando obondela nde ba bonda na église mususu na lobi biso na liloba toza ba prière o to sambela atende sina libanda toza ki église mususu toza autorité ya kotambola ya ko bando ko ganga na to sala rate mais na kondima o nga na zalango na misala bolingo na sala na kati église na kangama ka nesika moko o nga na sala ka wana pe na za mokambi na kati église misala o nga na sala na ni na biso ba kambi na bana ko lela ngo ipatata pe na bana ko lela misala o nga na sala ka chaque jour na église dans d'autres Nzambe pe na baloyembo na komo sabana to bandoro yemba mutu na mutu akani oyo asala ka kati église bino boza ba yembi bo banda ko talo yembo cantique nouveau 7e trompette na la vie sainte ozo yemba na baloyembo musu eko ya bakisa oya mobala liboso lo kwa yemba kazaki pena ko kokate me oya mibale abana efe ko yemba na oya misatu na bibino ba ko ko yemba te bo betaka kata maboko po maladi o ndenge vandi na ndaku e aussi sanga mbongo pe aussi sanga mayele basala eko yemba to yemba ka chaque buto avant to lala nazo talo yemba tozo yemba biso nyoso na bo betaka maboko nzambe wana oya suka asunga biso po leki nazala mutoko sunga te soki nzamba asungi ngai te atali sunge ko ya ba papa bazo sunga me biso moko poto bando otya baloyembo wa délivrance na kata ndaku na koningisa micro teta muzoloba ya to bande ko sala bongo chaque poko koyemba siko tonto zo yemba nga nazo raisonner misala na sala na église ezo pesa nga passe nazo yemba nazo lela na kati ya mutema na ngai en tout cas papa ne ba te lelo na kumisi nzambe nazo lendisa bino ba mama o bozala kati na église ya liloba boya kaka te pona ko ya sentiment na kuma ko lela ata nazo église te mais nazala na part on na sala na église na kotinda ngo pana sikoyo bana nyonso tundi mane ko sala bongo chaque poko ko yemba baloyembo ba délivrance
baloyembo oyo tobandaki kotia na kati ya ndako na ntango kolala nzambe vraiment ayokaki mawa akitaki mpe asalaki mbula mobimba eleki ngai na dépense mbongo mingi me nazoki solution te solution eyaki kaka na baloyembo tobandaki koyemba na ji komelisa bango kopakola bango kolelepa tata nzambe ayaki kosala apesi kimia na mbula oyo nayebi ke nzambe aza elongo na ngai na kotelema lisusu makasi mpo na bando koyaka chaque jour mpo bamaladi wana nyonso bandaki koempeshe ngai leo nyonso nakende kaka koteka mpo nakanisa bana namoni yango ekoya lisusu te me nakoyika mpiko makasi mpo nayeba kosalela su nzambe nde na bandaki kosala amen libota biplace tozovanda tosalaka debali ya église na biso eza na mingi awa soki na libanda batuni asamba na liloba par rapport ya bacomportement na biso toafishaka libanda towanganaka me ngai na ndimaka mpenake nyonso moto atuni ngai na binga na mwana liloba 100% nasimbelaka bango bible te na maloba kaka so napesi bango nyonso to bakweyaka me naye kokumisa nzambe makasi mpo na loyembo ngai na vi na ngai nalota bandota mabe nyonso oyo mabe nalota na mokili oyo nalota yango nalota bandota ya mabe nyonso oyo bato balotaka ya mabe na mokili oyo ngai nalota yango me nazaka vana lala soki natie loyembo te naolala pongi bien te me nzambe asalelanga grâce soki natie loyembo eza ata ndoto eza ya mabe nalota yango te mpe nazalaka ta nazosokola basani loyembo fo ekita nango naye kopesa bandeko nanga conseil loyembo fo ezalaka base na biso mwana liloba nyonso toya bana liloba mosusu na libanda aza ne mwana liloba yango babengaka biso toza baponami na babiyangami mwana liloba mosusu ata loyembo apamba ayebi yango te me ngai naza loyembo ezalaka base na ngai donc ata pasi eyelinga ndeni ata likamo eyelinga ndenge nini so nayembi kaka elongwe mbala moko mwana mwasi wana alobi na ngai bisia bino eloba boyembaka kaka boteyaka te ngai nayebisa eloba toteyaka makasi koleka na église na bino tosalaka bade ye akoma koprofite na mateya na ngai nayebisa awa na prendre ozo koexploite ngai donc soki ngai nalobeli yo oketekela paster na bino mpo na nini okoma volala fo tumbola ngai nabimisa mo eloko moko boyokanga biso aloba toteyaka me toyembaka mingi mpo na lola kote eza te kuna ezaka loyembo na loyembo kuna bato bayembaka kaka bateyaka yebisa paster na bino alekela mingi aya kozwa makambo mosusu mpo na ngai mpo ateyaka bino mpo bozwa loyembo koyemba omwa soko nalobi ne kaka bongo afandi nie nga lobi lobo okei nango nde naza boye loyembo esalaka ngai bien makasi mpe nayebi loyembo mpe nasengi avant tolala mwana liloba totiaka penda loyembo ekotaka biso tomona nazala mosakoli mobo nakutananga na ye ayebisi nga alobi na ngai nzambe asalelaka mingi na loyembo biloko mosusu eyaka na nzoto na yo famille batiango elongwaka na loyembo mpe nga moko na santango mpenza soki nazoyemba biloko mosusu naka nazalaka moto akanda makasi nasilikaka makasi me nde nayokaka loyembo biloko mosusu ezolongwanga mpenza donc balie moko ya famille ekatananga kaka na loyembo yango naye kopesa merci na lite ya moteya te ye esepelisinga makasi amen. Merci na ba téléspectateurs nyonso na bandi bino moko bosili kolanda biso lokola bande bopesa ba témoignage na bango na kati na liloba na nzambe o eza bosolo eza ya kopesa mbongo te eza ya koflater mutu te mais mutu na mutu ya ko témoigner lolenge yawe azosala kati na ye te tosuka ka bongo te tona ba témoignage frappant pour na J o baza ndima pour na J te en tout cas biso mo tozana to ba mort vivant na kati na liloba na nzambe pour na misala o J eza ko sela moko na moko en tout cas yawe vraiment asala kati na makambu na ye oko imaginer te ke yawe mutu azosala pour asala kati na moto wana eza te ke moto ozokanisa eza le Seigneur Konde atie boyebi na ye kati na mutu aza mutu lokwa yo maza mutu lokwa te parce que eza Seigneur boyebi na ye eli biso ji na kati na liloba na nzambe ji wana ezobikisa bandeko soto tondo loba lelo toyebi tanto osisa te bolanda ba témoignage bandeko bongo bazana pour nous témoigner ba témoignage nango tolanda plein ndeko okopusana amen ndeko amen. Ndeko, s'il vous plaît, awa aux en direct, bakotala o mokili mobimba. Premièrement, on se présenter comme on nani et puis awa toza wapi. Meu nome é Zangana Antônio Tondo e estamos aqui na Mabomo de Deus e a operação que o Sumo tinha feito na minha vida. No ano de 2016, eu estava um pouco doente e eu senti que a minha potência masculina não estava funcionando em condições. E eu fui no hospital fazer análise e chegamos lá. Fizemos análise de espermogramas
E o médico disse que eu não poderia engravidar porque eu tinha com muitas infecções, que eu não poderia fazer filho. E ele me perguntou se eu tenho um filho. Eu falei, não. Disse que se eu tivesse filho, o filho não poderia crescer em condições. E eu vi aqui na igreja, os servos da palavra de Deus me recomendaram sumo. E eu fui tomando sumo, mas não tinha possibilidade. Mas primeiramente você estava no hospital? Sim, eu estava no hospital. O médico disse que eu poderia seguir um tratamento. O tratamento era muito dinheiro, eu não tinha aquele dinheiro para poder seguir o tratamento. Razão pela qual eu vinha na igreja conversar com o servo. O servo me recomendaram um sumo. Eu não tinha dinheiro para poder comprar o sumo, mas na minha casa, minha mãe tinha bocadinho de sumo. Eu pegava aquele bocadinho de sumo que estava lá em casa, bebia algum bocado de sumo, eu pegava, metia nos órgãos genitais do jeito que o servo tinha me recomendado. Durante todo o tempo eu fiz o mesmo. No princípio de 2017, eu estava me relacionando com alguém, aquela pessoa tinha viajar. Depois de alguns meses, em janeiro já, ela liga para mim dizendo que não está concebida. Eu lhe disse, você está concebida? Nós fomos juntos no hospital, nós os dois. O médico disse que eu não poderia nascer porque eu estou doente. E eu ainda não fiz nenhum tratamento, como é que você pode estar concebida? E ela não falou mais nada, ficou assim, depois de passar de 3 semanas, ela voltou, veio aqui em Luanda, veio falar comigo, disse, Zangani, eu estou mesmo grávida. Eu disse, não, eu não acredito. Vi aqui nos servos na igreja de novo, os servos me disseram que ela mesmo estava mesmo grávida. E eu perguntei no servo, mas se eu não fiz nenhum tratamento, como é que ela pode estar grávida? Os servos me disseram que você utilizaste o sumo pegou milagre na tua vida. Depois eu cheguei em casa, tinha sempre em dúvida, fiz os testes de gravidez, ela estava mesmo concebida, mas eu não estava a acreditar porque eu não tinha feito nenhum tratamento. Então, depois de tomar sumo, a gravidez uma mulher? Sim, ela ficou concebida, sim, ficou grávida. E nós ficamos ali sempre com dúvida, mas cada vez que eu vinha aqui na igreja, os servos sempre me falavam que o sumo pegou milagre na tua vida. Você já faz quanto tempo aqui na igreja Palavra de Deus? Praticamente já estou aqui há 9 anos, desde 2010. Mas qual é a última palavra para nosso irmão, para aquele que concerne todo o sumo de petróleo? Qual é a última palavra para você falar no profeta Nkonde Paulo Dominique que vai nos seguir de longe? Eu gostaria de dizer o seguinte, que o sumo mesmo é uma obra do Senhor. Deus mesmo deu mesmo a ele para nós. Porque eu não fiz nenhum tratamento, mas graças ao sumo eu engravidei, a minha filha está crescendo normalmente. E eu poderia pedir muito obrigado ao profeta Nkonde Paulo Dominique, que o Deus continua sempre a lhe dar tudo o que ele faz por nós. Obrigado. Você da qual é nacionalidade? Eu sou mesmo angolano, de cá de Luanda. Muito obrigado. Obrigado. Eu. Como DJ Milok, sou produtor musical. Estou aqui na célula da Mabor 1. Por causa da dificuldade que eu acarreto, em 2015 tive problema de AVC em casa. Quando fui transferido para o hospital Georgina Machel, todas as análises que fazia não acusava nada. O doutor disse, não, é impossível, tem que levar para casa. Levaram para casa, não havia solução. Então alguns músicos aconselharam-me a vir negar a palavra de Deus. Posto-me aqui, encontrei com os servos, orientaram que eu tinha que tomar o sumo. Mas eu tinha debilidade financeira, não podia conseguir sumo, mas os servos ajudaram-me e consegui o sumo. Quando eu tomei o sumo, comecei a recuperei e voltei de novo para o hospital para fazer análise. Posto no hospital, o doutor disse, não, vamos ter que fazer algumas análises no corpo. Fez algumas análises e disse, como é que você que tem AVC, mas consegue sentir quando te tocam? Quem tem AVC perde sensibilidade dos nervos, quando lhe toca ele não sente. É impossível. Aquela é a palavra do doutor? A palavra do doutor, sim. Depois o doutor questionou-me, que igreja você congrega? Eu disse, não, eu congrego na igreja Palavra de Deus. Ele ainda perguntou, aquela igreja que dá um sumo? Eu disse, sim, é mesmo aquela igreja onde eu congrego. E a igreja também me deu um sumo, eu tomei. Ele disse, é impossível, pois aquela igreja é incrível. O meu filho próprio tinha problema de maluquice. Eu levei naquela igreja, aquele sumo ajudou o filho, ficou bom e permanece naquela igreja. Porque o que eu estou vendo no teu corpo é impossível. Precisa que tem problema dos nervos, AVC, não pode sentir. Você sente tudo, é impossível, é incrível. Esse sumo é fantástico. E eu continuei a vir aqui e estou a tomar o sumo, estou a sentir recuperação no meu corpo. Agora mesmo, mano, o corpo mesmo tem mudança? Sim, há muita mudança, porque antigamente eu não levantava, eu não andava. Eu estava na cadeira de roda, tomar banho, as pessoas que vinham me dar banho, me davam roupa e vestiam-me. Mas qual é a última palavra, através do nosso irmão, através do sumo de petróleo que o profeta Nkonde Paulo Dominique trouxe para nós?
Para mim, eu digo que é realmente um bom sumo, é um bom medicamento que tem ajudado muita gente, porque se fosse mesmo algo diferente que não fazia efeito, eu não estaria aqui depois. Merci na bino nyonso bandeko ya église à Palavre de Deus. J'espère que bino moko bauti kolanda ba témoignage frappant na kati na église à Palavre de Deus sur J, sur témoignage pour na loyembo. Merci na bino nyonso ba téléspectateurs ya église le Lobana Nzambe balobi tokotika bino ka bongo te na belema nyonso bauti kolanda tokotika bino bongo te bandeko ya Ligue des Jeunes bakitaki kuna na sapu pour na osala ka makambo ya Nzambe. Bandeko ya Ligue des Jeunes bakitaki kuna na sapu doge pour na okumisa ka Nzambe kokuta na bandeko pona mabongisika ya makambo yeto bandeko Ligue des Jeunes ezaka pona ba jeune te tant tolo ba ligue eza pona mutu nyonso bunda balobi ezaka pona jeune te mutu na mutu alukaka Nzambe na ina ndenge na yemona mukia koluka Nzambe mukula koluka Nzambe ezaka kande yo moko sepeli me balobi te ezaka pona ba jeune babi boye belé Ligue des Jeunes eza wana e recevoir mutu atolanda kaka lokola président na bango a expliquer makambo pona Ligue des Jeunes. Amen libota ya saputoji. Amen. Vraiment na kumisi Nzambe kokona susu libota ya saputoji. Et ça dit déjà moi Mikolo Peta, Tokoti Awate, mais le long Zambé à permettre tout ça dans le monde à Libota et en na Kumisi Zambé. Amen. Yami Balé, Nalingaki Nasenga, vraiment merci, Nabasal Nabiso, l'opportunité, ton grâce au Bapes Biso, Ligue des Jeunes, ton Meka Kosangana Lelo pour na Mabomsi Nabiso. Et il peut la profiter, qu'on passe à moi message concernant Ligue des Jeunes. Parce que mingi toza na kati ya Ligue des Jeunes, moi ignorance mukie ezali pour le fonctionnement na biso. Amen. Amen. Ligue des Jeunes est une organisation créée par l'homme de Dieu. Na kota la boye Ligue des Jeunes est une organisation moko eye na sima ya sous commission na biso ezala na kati église. Mission na biso ezali to sangana comme jeunesse pour le développement de l'église. Na yango lokola mission na biso eza pour le développement église biso ba oyo toza na kati ya Ligue des Jeunes partout bisika tozali na église na biso tozala lokola ba aigle ya kotala nini oyo ezotungisa nini oyo ezozanga po toluka tobakisa appui na biso pour le développement ya église na biso to ya baselile na biso. Amen. Amen. Mais na kotala boye ezala bandeko ebele na mode ya fonctionnement ya Ligue des Jeunes bazozala na mwa bokesene. Nayengi na profiter ko pesa mwa lisese moko mwana nyonso tout na kati ya libota soki ya botami papa zuye na charge a futelie ba classe mais era kola ka soka komi kosala ata basengi yo te mais papa za rappel quand même na posa ya lifuti ya mwana oye akolisi. Amen. Amen. Et kozala malamu mpona biso Ligue des Jeunes na occasion ya ba chef d'antenne nyonso bazali awa vraiment bosunga biso bureau botalaka oyo ezali ba difficulté na bakata baselile na biso po Nzambe asalela biso. Amen. Amen. Vraiment na boke musika te lokola toza ensemble awa nasengi na jeunesse ya sapudoge oyo nyonso akomprenaki na contraire to na azalaki na mwa incompréhension pour la Ligue des Jeunes opportunité yango eye na église na bino après culte tokosangana awa toza na posa ya présence na bino pour te expliquer en profondément pour te comprendre bit to mission avec des jeunes. Amen. Napesi merci na papa na ngai Levi, napesi merci na mote joie, napesi merci na basali nyonso église Lobana Nzambe, mon service, napesi bambote no yangwana, napesi mote Yannick, napesi bambote, mon Shiro babile pro, pro azaka pro. Merci to pesa merci na babino nyonso bolanda biso, bambote na bana nyonso église Lobana Nzambe, babito za awa na chaîne oya YouTube poto loba vérité ya makambu ya église Lobana Nzambe. Merci na bandeko nyonso ya église à Palavre de Deus. Merci na bandeko nyonso ya IPD TV, merci to pesa binuka programme wana na kati ya IPD TV toza na émission Liloba na Nzambe bosembo oyo elekaka pa ya ndeko ya Nick et puis tobungi te tozaka wana sur les chaînes tobakisi susu émission na bino moko bosembo to sur la vérité pour na makambu ya église Liloba na Nzambe. Merci na bandeko nyonso ya IPD TV Angola. Na kati ya IPD TV Angola toza na ba programme mibale toza wana tona ba programme mibale oyo elekaka na kati ya IPD TV to ko expliquer ya bino yango toza na émission moko elekaka émission
liloba na nzambe bosembo oyo elekaka epai ya ndeko Yannick Malungu. Deuxième programme na bino bandeko nyonso ya église liloba na nzambe eza tolobela bosolo mpe tosolola baverité nyonso ya liloba na nzambe. Mpona mwa flash moke mpona bandeko nyonso ya liloba na nzambe ya Angola, na kati ya liloba na nzambe émission mpona tosolola baverité ya liloba na nzambe toflashe bino kaka koma bandima liloba na nzambe bavivraka parce que toyokaka baliaka misuni te. Alors comment bavivraka wana eza kaka flash mokie mpona deuxième émission na biso tokoleka mpona opesa bino bandeko nyonso ya liloba na nzambe. En tout cas bozala vraiment abonné, bosabonaka à tout moment, botalaka émission na bino vraiment na YouTube esala malamu mpo biso nyonso toza bana ya tata bambote mingi esika bozwami chaîne na bino yango oyo. Angola, isso televisão, chega todo dia, amém. E veio aqui Angola, ouço televisão, chega todos os dias. E parabéns de vocês, tchau. Muito bom dia para todos, amém. E veio aqui Angola, ouço televisão, chega todos os dias, eu ouço bem. Muito bom dia para todos, eu quero apresentar e pedir tchau.